Moko na bakambia ba musulmans pe moyi société civile ya Beni a bomami na masasi lobi na mpokwa na basimba minduki ba yebanite. Cheikh Moussa Djamani a komi mokambia mibale ya ba musulmans oyo ya bomami na masasi na Beni to libandela ya sanza ya mitano. Esingela ki bozwami ya bokonzi na makasi pe na lombango na Tchad pona kobatela ekolo sima na liwali ya maréchal Idriss Déby Itno et le bi président Félix Tshisekedi. Mokambi ya Union africaine na kondoli ete Tchad ezali na likama ya maboke ya basimba minduki ya lolenge na lolenge. France, Jordanie na Egypte basingi na ONU masasi matika kobeta na Gaza kati na Israel na bayi Hamas ya Palestine. France epesi resolution na Conseil ya sécurité ya ONU sima na Emmanuel Macron kosolola na visioconférence na Abdel Fattah al-Sisi ya Egypte na mokonzi Abdallah ya Mibale ya Jordanie. Bakambi ba Afrika basingi bukela miibwa mangwele ma COVID-19 na Afrika na suka ya likita po na nkita lobi na Paris na France. Emmanuel Macron mokonzi ya France asingi pe ete breve to mokanda mula kisaka ete eloko songolo ekelama na moto. Songolo ezalate po na mangwele. Joe Biden pe asinga kilikambuli yango mposo moko moleki.